Batu misusu babundi sarabangote. Pourquoi mon frère, ma soeur? Parce que yazane na muta au côté l'été. Allez la kanzambe. Boutou nyoso, bino bozo chola ibo seki yale la kanzambe. Mais bien aimé boro soutoka, bino bo komi na ma colonne, ya komi na mutu na bino. Attention na batabongo. Batu misusu babundi sarabangote keba. Ezana batu misusu babundi sarabangote. Pourquoi mon frère, ma soeur? Parce que yazane na muta au côté l'été. Allez la kanzambe. Boutou nyoso, bino bozo chola ibo seki yale la kanzambe. Mais bien aimé boro soutoka, bino bo komi na ma colonne, ya komi na mutu na bino. Attention na batabongo. Batumsu babundisa abangote keba.